Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Naebite makambo yo ekomi na niveau o ndenge nini. Niveau makambo ezo kendele, isa vraiment niveau moko très compliqué, très mabe. Pona kobanda, Mama Congo a félicité nanu Ferrego la pona professionnalisme. A félicité Ferre. Faut boyoka nenga zoloba. A félicité a seki ba warrior. A lobby Ferre aza très professionnel. A banda ba concert leluta banda ba concert kala. Mais aza très professionnel. Tout le monde a battu babeta ba concert na poto mais oya Ferre o ezali vraiment concert moko très professionnel, équipe na ye baza professionnel, en tout cas a seki ka ba warrior. De l'autre côté, Nene ya Ayeli Nana Boduga naza ko s'expliquer bino mo boyebi que Moura de la presse mikolo yo atalisi ngamba ba musicien. Moura toyebi ke azalaka ngamba bata théâtre. Mais depuis, il s'est une semaine, Moura de la presse atalisi ngamba ba musicien. Et na ngamba ba musicien oyo atalisi ake na ye pa ya Héritier Wata. Siko na kosala na ndenge ka ba guerre na bango ezalaka entre Héritier Wata na Fali, ba Nene ya lobaka elo moka lobi Héritier Wata abangaka Fali makasi. Mais pour anini asexpliquer abaki po Héritier a évitera mingi ba question o batuna rae oyo eko sala ki ba kota na polémique ye na Fali. Alors pour na Nene ya mona ngo loko leza ko banga parce que Héritier za vraiment na bato makasi te o ba défendra été pour côté a Fali azara na bato makasi o ba défendra e côté pe ya Ferre musée kindingu toutes les personnes bazara pe vraiment makasi mais côté Ferre ya Héritier za vraiment na bato te ke o ba ko telemele ba bundeli ye en tout cas ezala te mingi ezala kana bata théâtre si la belle vie bakan et tout consort tout là to la muki to moni kaka Moura de la presse akomba moko porte-parole ya fe ya nan Héritier mafiga eke zongi alobaki ke Fali asili nenga alobaki ke Fali asili bato ebele ba condamné Nana Boduga ndenge nini Moura de la presse aza petit ya Nana Boduga mais Moura de la presse aye afandi na télé azo critiquer Fali et pourtant Nana Boduga azali parmi bato bazaka proche na Fali pour passer inadmissible c'est que zali Nana Boduga mutoza sima ya makambwana. Nana Boduga pe asalaki pe droit de réponse nae alobaki a répondaki alobi binote bofutelekle ye pa koki jamais ko imposer mutu soki basololaka alanda kaka orientation na ye soki ya pona na ye Fali ingel bateke mutu nyonso oyo azali pembe na ye fois pona kaka Fali donc Moura de la presse ataza petit na ye aza na plein droit ya kopona parti nini oyo alingi a défendre ako défendre mutu nyonso alingi mais et empêcher yete atikala kaka petit na ye eza pe na bato mususu neti abi orligo la pe ayaka kolia pe na restaurant na ye alobi ye aza na restaurant wana petit na ye Moura koko ya kolia na restaurant anytime baza binemi te soki aye kolia po ya osala commerce en dehors ya makambo asalaka na télé wana ezali income na ye eza société na ye akoki kobengana mutu te akoki mpo kokangisa mutu enemi te mpo mutu wana aza contre Fali eza opinion na ye ye azo respecte yango en plus atakaya pa baki bato mosusu mpe keno bango te bafutela ye clair soki ya pona na ye Fali eza orientation na ye parce que aza obligé te ya kozala netre aza obligé te sikoyo na live alelo Nene ya ayeli penda Nana Boduga par rapport ya live ne oyo asalaki oyo nauti kosalela bino résumé alobi lelo soki Fali asili mpo likambo ngo mutayaki nango Moura de la presse abi lelo soki Fali asili ezali eza slogan mais slogan yango
namoni bandi va kopesa penda ba ezui penda moi misisa parce que mama Congo a félicité Ferregola professionnalisme muziki ndingu déjà baza na Paris na okipe mu leketu panda nani oyo camarade leketu bazaka bango ça za pe déjà na Paris concert eza semaine prochaine ezoki na ngonyo so pe bien mais zaka ya kokabwa kaka ke moi slogan wana ka ya mukie o mura bimisi lele komi ba débat ekomi belé et bato zo fan de la kaka wana et puis ye moko pe mura telemi kaka wana po anini a se porter le kola garant quoi bat ba oloba ke azo sala bongo po azo linga héritier wata amemaye na poto ya lobi o sala ngo po na bongo te ye aponi na ye kaka héritier po akoko kende pas ferité akopo kende pas falite aponi héritier po balobaki ki héritier abangaka fali soki héritier réellement abangaka fali à partir na ye abanga sou falite po peut-être éviter na ye kozala na ba débat po azara na mutu sima na ete mais eloko wana pe na ye biango héritier ata soko yambie na émission na yo obandi kotude ba question e kosala ki bakota na polémique na fali alingaka na ete est-ce que soki mutu alingi na ye kozala na ba polémique na mutu te yango kosala ki obisake abangaka est-ce que pozala opposant ya mutu wana po bandimaki yo banga mutu wana te il faut kaka o chrétien po héritier alingaka soko oyambie na émission na yo otuna ye ba question oyo eza très na makambo na ye alingaka kokota penda ba sujet divers te alingaka lobi makambo na ye makambo ya musique na ye makambo na ye oyo alingaka na ye bongo alingaka na ye te okota ye na makambo mosusu te est-ce que le fait akosala bongo nezobimisa héritier yuma point d'interrogation mais na live na émission na nga oyo na obanda na félicitation ya mama Congo oyo a félicité Ferregola ensuite noté la bino sikoyo live ya nene ya ndenge azo répondre Nana Moduga bino bokomela nga na ba commentaire nga na yebi ke mutu nyonso azalaka bongo neti boye fali aza vraiment na ba activité te aza pe na maki alansaki mo ba quelques dates ya ba concert na yebi te suki asuki wapi peut-être aza na maki azo se préparer na mise na ye moko awuti kolongwa wana peut-être à partir na ye nde peut-être nde esungi mpenza te ambasi ndenge alongwe esungi mpenza te mpo bawarrior bazofinga ambasi alors que bawarrior mosusu mpe bapesi mpe orevoir na ndenge moko ya bien bato mpe bazotelemaka est ce que kolongwa ya musicien moko epai ya musicien mosusu epai ya leader moko nde esali ke leader wana dindi mbala moko ambasi eloko na bandeki koaporte ya makasi na groupe ya Fally Ipupa nga nayebi ke Fally Ipupa ayembaka ye moko banzembo ebele ya Fally ayembaka ba ye moko est-ce que ambasi ndenge alongwe bongo yango esali ke Fally akweya point d'interrogation bolanda nanu mama Congo bolanda pe nene ya bino bopesa nga ba opinion na bino na ba commentaire nga alobaki nga naza lokola arbitre nayaka nango nyonso natie wana natie na mesa nazo gérer les deux cas. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne en tout cas, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez-moi cette vidéo au maximum. Suivez. Boyebi pourquoi elo na ko féliciter Ferregola. Bomoni to monaka ba Beyoncé ba ko beta na ba France na ba Paris ben to monaka ba artiste minene ba grande star ya ba États-Unis ton ba yaka awa na France to kaka o mutu bo beta Stade de France jour boy aucun jour bo mona ba musicien na e bazo se promener na Château Rouge na Champs-Élysées bo mona kaka na ndenge ba yelaka na ndenge ba kendaka on n'est même pas au courant. Félicitations à Ferregola parce que pendant que bato bazo s'agiter oh ba viser zoamité oh bwe vous pensez vraiment que mutu artiste lokola Ferregola akoki kotia date na Adidas Arena azanga visa ya ba musicien na ye vraiment félicitations na distraction ya Ferregola na ba musicien na ye bomoni na kala to mesana ki na ba musicien bakoya ko beta ba ye pona 3 mois 2 mois bazo tambola na ba restaurant lokola bangulu bazo senga avant ba ministère bazako ya avant po basala ba ko senga ce qui est vrai ba musicien na biso avant
bazaki koya poto avant po azwa te akosenga pantalon azwa te akosenga chemise azwa te akosenga mwa tintane yango bazaki koya avant bazo tambola baobeta matolo. Aujourd'hui on n'a plus besoin de ça. Artiste bazo ya po babeta Adidas Arena toza na besoin te ke to banomona bango na Tour Eiffel baokanga photo to mona bango na restaurant songolo pakala bazo lia vraiment distraction au bokomi au penza o memeli biso Ferrego la félicitation. Vraiment na ba musicien na yo na bato ba yo sa elo musala soit disant ba promotion tout vraiment de toute façon hein, les billets ont déjà été achetés. On a déjà acheté nos billets. On sera là pour les 20. Et ça concert ya mikolo, ya bana mikiete, concert ya ba cours des grands. Et puis concert au to kende, et ça penza concert ba système abindele, to la ta ba basket, to la ta ba t-shirt Adidas. Au moins de minde ba kenda concert. Minde ba kenda concert au moins ba botite, ba talonte, au moins ba yoshite. Vraiment toza bana ba kotoyo. Et si ka toye ba penza nani mwana ba kotoyo. So to moni mutu mwa bete biso ensemble a cuir moko soki nde nini oza mo wuta. C'est que pena boa mo wuta. Pour concert weza na simplicité moko du jamais vu. Eza pena ndenge to kota penza concert na Stade de France ozomona mundela alati jean na ye, alati basket na ye, alati t-shirt na ye, alati polo na ye. Vraiment ça sera comme ça. Et kozala vraiment bongo. Merci beaucoup na Ferrego là. Moi changement oyo et pesi biso bien. Et pesi biso vraiment malamu et là ça penda que moi changement na communauté et ça sous nenga kalate que concert mutake no bimisa dernier griffe ya Gucci oh mutake luka comme des garçons oh mutake luka bete. Vraiment merci à toi l'artiste Ferrego là. Merci à toi na changement oh yeli biso ya bana bakoto et ça toi sous na ba stress cité. Tout ça tout na ba stress cité ndezaki na kalake. Omoni mikolo tout ça na biso tranquille hein. Mutuyo soit na moi na basket na Adidas na ndaku, mutuyo soit na moi jogging na Adidas na ndaku. Et ya sous na stress te que concert réseau bêta, batu ba ke no luka ba nyongo na ba banque, batu ba ke no defa ba mbongo. Franchement tout ça biso nyoso serein. On est tous sereins, ça veut dire que moutaza na stress azate. On a kendo sala suki, on a que ça manzaka, on sera propre mais simple nenge mindele bakenda concert. Ata Gucci mezaka Adidas. Cela veut dire toko bois comme na simplicité à bana bakoto. Torotala teke na lati collection sika ndenge na kalezala kita na kala bilo bebi ba concert ndezala kite so bomoni ba congolais belé ba évoluer te na poto parce que ba concert ebele pe ça fait partie ya ba échec ya biso ba congolais donc Ferrego la eli biso système mususu ba concert aeli biso aeli ba musicien ba système mususu ke boye pe na poto bozaka obligé botia makelele te. Bozaka obligé te ke ba monaka bino. Bozaka ko obligé te boke na kokanga ba photo na Tour Eiffel on dirait ba senzi moko boy. Te. Sko batu bazana faire azoti kaka batuka na qu'est-ce que c'est? Batu bazana kaka boni batu suba yaki lokola bangulu. Ba ye ba sali ba makelele, ba sali ba makelele, lelo y a plus rien. Mais faire antika batu na suspense. Oh ba visa zwamite. Oh azuka ka 20 visa. Oh azuka ka 80 visa. Biso kutukuna tozate. Azwa 20 visa. Azwa 10 visa. Azwa 0 visa. Biso toebika ke Adidas Arena tokokota yango. Surtout nga na okenango makolo. E ana balabala nanga. Merci artiste Ferrego la na simplicité oye nango. Na distraction oye nango. Balobi mutu alia kasala makelele te. So moni mutu azo sa makelele azo lia malonga te. So moni mutu azo ganga malonga ezate. Parce que une personne qui a la bouche pleine ne parle pas. Donc gardez kaka bouche fermée non. Mais ba golwa ba osala makambo. Monte sur mon dos. Moi na bina moi bizorbi. En tout cas si tu ozana nzoka ba simplicité hein, ou robe Adidas ou jogging Adidas na basket. Ngakutu na ya makolo. Inde ndeko lobi oza bilobela mama ke fana na yo nga au moins na bilobela mais Ferrego la ndaza bilobela te c'est le travail qui se voit, c'est le travail
yo tika kaka bino bozali ya kolobela parti ya Kinshasa bato su ba ganga bato su ba fukama bato su ba sala ba prière po ba laksa ke boya poto faire tika bango ka na position wana biso kaka samedi 20 avril on sera là vraiment 20 avril on sera là ngana sepeli parce que na moni bato faire exemple liboso beta concert na poto te faire bandi ba concert na poto kala avant ba combattre ba temela ba concert biso to kota ba concert ya faire donc nanga olobe osala piaka problème ya te pour vous biso ba billet to sombi muta sala piaka eza muto azui mutu te siko ba biso to sombi ba billet yo zolo bande nini ka osala piaka po to sombi ba billet somba mito okende ata 5 personnes eza piaka te eloko bino bobenga piaka la ba congolais doit changer de mentalité soki oza artiste o tieke ozo beta concert siko yebisanga ba concert ba VIP o ezaka ba concert privé o bato bakota ba 20 personnes ba 30 personnes eza piaka 100% 12 warriors ba concert privé parce que ba mission na biso tomba okola tomba okoma penda na niveau wana ba nobeta ba concert privé réservé que na ba 10 personnes na ba 20 personnes na ba 30 personnes bo benga ngo piaka parce que vous êtes habitué seulement à voir la foule. Sachez que bato kwa ba Beyoncé ba koma na ba niveau obeta ba concert privé bazasu na besoin ba foule te bazasu na besoin ba foule te na ndenga mabete Skoto yozo ba piaka mais moi je sais que ba billet bato asom ba billet ba ozala wana bato na ba fantôme te mabe na bino bolinga teke bolingi kaka mutu moko bolingi bato misusu ba yate yangwana komi échec na bino yangwana bato bakomo bae bino bo bloquer nga yete dans la vie c'est pas comme ça quand bo moni bo baby si makambe belé ba mino na biso ezanganga to baki trop d'insultes et diminaka mutu trop de mafinga et diminaka mutu vous nous avez pas écouté bobeta 3 concerts na sala munene mais bo pasata na bino ofinga Jean Robert au lieu ya kopesa biso ba impression ya concert bino bomona kango danger bazo défendre bino pona bino bokase ba défendre Fali bazo kokumisa Fali mais nzokande en force ya kopupola Jean Robert ezali ko sa promotion à Jean Robert. Comment ça se fait que bino bo na concert bo lobela Jean Robert bozo finga Jean Robert lelo to suki wapi dans la vie faut pas être comme ça net babiso o to kumisa Fali to défenda Fali, to bunde la Fali, mais ça vous a pas embêté, ça vous a pas dérangé, y a quoi qu'on critiquer babiso ba mama Congo, bobo sana, vous oubliez facilement. Bolingi kabaku misara batu moko, so muta osa la live na yo ye kokoma, o ye kofinga. So monique live wana eza ya muto yo linga kate. Ne viens pas. C'est vraiment simple. Zela mkoba kumisa muto yo lingaka après tu viens babiso oyo on appartient à personne on appartient à personne en tout cas moi je serai na Adidas Arena na Kochi Bengeren Kiwa bureau na béji de mon cœur accompagné à bateau nyoso balinga faire rigola na Congo to aka na artiste mon côté c'est comme aux États-Unis na États-Unis so balinga ka Michael Jackson nde lelo ba sambwe po sa kufa ba français so balinga ka Johnny Hallyday nde na minito ba sambwa po Johnny Hallyday kufa ba congolais so balinga ka Papa Wemba nde to sambwa po akufa so to linga ka Kester nde to sambwa so to linga ka Madilu nde to sambwa heureusement to linga bango nyonso oya kufi pe a son âme oya tikali to apprécier mutasale lo to apprécier félicitations Ferregola tika bango ka na position ke ozuba visa te batu ba sekaki mais lo to mona Ferregola na elongi
Il y a Adidas. Comme oh Adidas c'est ça Ferregola te. Ferregola n'a jamais dit qu'Adidas il lui appartenait. Il a juste signé un contrat. Et on sera là, on va danser, on va savourer de la bonne musique. Il y a bonne voix avec notre artiste qu'on aime beaucoup, Ferregola. Pardon, la bêta. Voilà. Donc, Bande Konanga, Blacos de mon cœur, bisous à toi. Sachez que nous avons beaucoup d'artistes talentueux au Congo. Est-ce que bonjour, je suis Néné à Kelekelo. Oh, Carole Muzungu, la plus belle, hein? Carole Obé à Muzungu, Carole Muzungu, la plus belle. Ça m'a elle est intelligente. Elle n'a pas fille, elle m'a yele, kitoko, nous autres, nous avons pas fait une nuance. Aspect c'est pelibala, c'est pelibala. C'est le plus important. Amza, bonjour, monde et allélo, bonjour, la bande de réunion sera au Boza. Lobby, non, ma sisi là, il va lobby, bando tinde la bandam na boduga, ala sœur na hein. Mais, vous voyez que na pongi déjà, na ben na lala, la nuit porte conseil, na la muka lobby, pour na sa mambo poser. Si j'ai du jour la mission à l'élo, et ça na boduga. Na boduga, lobo est na kanda makasi. On répond na moura. Malheureusement, on est incapable de l'autant à Congo na biso. Ngai, naza moi moisi. Ngai kenda marambu gauche te soit nous répondre te, soit on a le répondre montant à Congo. Mais on va répondre plus là au chrétien moura. Si quoi moi na na ko éclaircir yo. Na boduka yo ko tourner ngamburi kité. Au monde de là de tout hein. Naza très intelligente té, naza pe zobaté, naza élève moyenne. Au monde de yo lobby ke minerva papa bino afutela ki on ngape minerva le papa biso afutelenga. No yo bimisa buzoba na minerva le papa biso afutelenga. No yo biso yo ko tourner ngamburi kité. Naza bête, naza peu moins intelligente, donc au qui ko tourner en bourrité. Na boduga, au balusi maloba nanga n'habite pas so elenga pas totalement. Pour au balusi maloba nanga. Et si comme oté, ngan nene a kelekelo, na loba ki na yoke, oyambaka ba profalité ba to ba finge na fali ba te non. Na tira ko loba bongo te. Na lobaki comme ça la kabino plaisir sauf fali babatu ole ba kumisa fali ole ba promouvoir fali ole ba le bien faire fali ole ba la ki sa grandeur ya fali bino ça la no plaisir ceux qui batona bazo fingela bazo finga ba artiste ba mususu na place à promouvoir fali pour éviter ça la meloté une fois ceux qui Alexis na ya fingi fali Mouro finga et la finga héritier mouro finga fali. Wana naza cash. Naza cash. Naza cash. Wana na lobaki yango. Ngani nya na lobaki yango. Mais si ka mot na lobaki ke. Bato ba ba finga fali ba na restaurant moté po ani non non ko ba bongote. Parce que nga moko kanga na lobaki yokutu envie ya ken piama. On est là à la place à quel piana. Dès quel piana, d'ailleurs, qu'on kumba moulonga ba koni fuati pro yaya. Yo envie. Donc, moi, je veux dire qu'on envie quel piana. Na musala au quel piana zo sala. Et comment on le basse que au sol ça va monter. Pas d'ailleurs pour ça na yo. Et ça va désir na yo, ça va rêve na yo. Pas de mana. Au kumba bango. Au diriger bango malgré baza contenté et belé bazana baza contenté mais bon ko lo belon de vérité té nga za lâcheté yo balusa maloba na ngate yo nga bi yo envie ya ken piana aujourd'hui on soit place à ken piana yango o maniganza ti bo cha ken piana musika
yebaki yo na ken ken obi ke obi ta o bien batu mosusu bazaokumisa fali bazofinga baartiste mosusu mikuse basala bao banzembo efenga bango tozoloba na oui à l'époque bozoloba na bake yo na bake grande koti ntongo boke Bercy 2020 ntongo boke Bercy 2020 bokenda oyokana te batu balobela o te emonana te batu nyonso bazali basepelaka na présence ya Ken Piana ndo bota haine tango bozonga ndo yaka kozala voice oyo bimisaka ke Ken Piana fali te moto amemie na poto mpo bato nyonso bazala okumisa fali nde amemie Ken Piana na poto ndo oyobimisa voice oyo nino ozongisa voice yango obiloba na sule na yo wana na tielo voice yango na tielo voice yango parce que osepelaka te nde bawario nyonso bakumisaka Ken Piana nde bazalaka kozela Ken Piana Neton pela kota Bercy beta fali beta yo sepelaka te parce que yo kokendaka oleka inaperçu onviaka Ken Piana onviaka sika oyo comme sika oyo yo onviaka o ngana yebi ke yo onviaka non lo bandeni ke batala o solisa bato ba finga fali moi je peux pas dire ça parce que ngana yebi ke zaka posa no ngamo tala nga kosa la mutuma mutena nga mutuga oyebi nga te tuto bato batanga nanga bato bakolo nanga na kosa ya bato makambo te mpo na kokawanga na te nalinga oloba likambo oyo nayebi ke na oloba na privé na oloba ngo oyo nayebi ke na kokoloba te na oloba te na boduka obi so bato baye na restaurant oza na thermomètre te yo oyebake moto aye na restaurant oloba ofinga fali en tout cas wana obwakelaki yango mura on va te comme moi pour un homme dans un restaurant noté aux appels à thermomètre te pose en zambété et ben musicien nion so basa na droit ba tuba lobela bango muto ko za pas qui pas fali le lo so amoni importance te a kene ba héritier a ke pas faire a ke pas musicien nion so ta pas robinho parce qu'il peut bien filer muto ko kende si ko amoni on se sentir à l'aise maintenant na boduka yaka ruso la kinya oyebate. Pourquoi tu as mouru à ça j'ai mission pour bien acquérir? So non cosa, so ça moi ça t'aime, yaka, non sopayo, non sopo, au set ça va me logo na ça la té na réseaux sociaux. Obinini, so qui t'a la binoté, maintenant le double ou anganani. Namoni obi ngana tinda ka batute ba lobela fali na tinda batute ba finga artiste msupo na fali to ba finga batu o tinda amura so wangani omi yoka o tinda amura soko zamwasi de wemiti o sangote. So me mami na sentiment omi yoka bozaka vrai moi non to sola très bien to benga na bo bane to kabela nga na bambongo nga za nte mais yo to nga na restaurant non otonga ngati libosa ba Patricia otonga ngati o moi na bilio na impoli yo kana impoli nga parent responsable le rolanga aux entreprises dans une entreprise au foot rabat na foot rabat na na fait matalana te aux entreprises dans une entreprise na Kinshasa au foot rabat na foot rabat na parent maman responsable yo na notre solara très bien to sekaka so vandi na batu na nganda no. Ola, moi très impoli. Nana boduka yo yebisa bato. Likambo nini o na loba ki non suma na émission non na loba no en privé te biso mi balé. Nyonso o na loba ki na loba no amo. Nyonso o na loba ki na émission wana na loba ka no amo en privé. Pourquoi nous s'assemblant? Pourquoi nous s'assemblant? Nini o na loba ki na yo na émission wana na loba no ngote na privé. Nyana za lâcheté nga likambo na kokolobela mutu te ye moko na koloba ngote na réseaux sociaux ya mwana bo tellement éducation na omoni
na bato yango oyo bafingela bino bato ya modele ofingi baparent na bango indirectement nga bango parce que nga ndo olobi kaka ke bauta na baéducation na bango ya ofinga bato na bandako na bango ofingi babotisa bango parce que quand tu parles de l'éducation okende na baparent na bango moi mon éducation ne me permet pas d'insulter nayaka na finga bato te natombolaka bato nafingaka te parce que l'éducation na nga et permettant nga pete nafingela bato nafinga n'importe qui. Pourquoi tu veux faire semblant? Et l'autre nini on a loba qui na yo na live wana non na loba na ngote na privé. Pourquoi on a loloko oyelinga oyela nani? Et là on dit on a loba et parmi nous na loba qui na émission on a ça qui dimanche na loba non on a privé. Na loba non on a privé. Semblant on a limosala on a nini? Oye la ngane lolo kota le pas au gagne la bato gagne la ngate na parent non respecter yo étant que aîné faut respecter nga dans un parent dans un responsable nana boduga bon respectable attends oui makambo me bandi ka la attends makambo poto e bandi mais yo choto ngamurati pas bato héritier ocho tonga murati na boduga no sopo mabe no sopa yo mabe na ko sopa yo mabe éviter nga ko na ngane lolo côté po eloko mo côté o na loba ki na émission na non na loba no côté nyoso o na loba ki na loba no po nga na za lâcheté non respecter yo mais so li ka bolo beza no loba yo foutre la peu minerval te na les réseaux sociaux na ko finga ba boti ba tout te na ko finga ba na ba tout te na za ba matière na haute na za pena ba matière à foyer na yo mais na na réseaux sociaux te quoi foyer na on a suka na on a privé bon mais la ba matière na ne za ma na ko lo ba ya toi ezara 2% sur o ba to ba yela nga mais na tala nini fo na loba na ça qui fort ya okota ba vie privée ya batuté surtout ba moeta limbasi bana mibali na ça qui fort na kota ngote on va matière à foyer na réseaux sociaux na réseaux sociaux mais yo manda pe ko envier kala envier no Marlène Kasama to zaba mki total la Marlène Kasama na télévision la naturelle oya la surnaturelle auquel comme ça on se démarquer na ndenge no parce que na sa page na finga motute na système na zara muta motute non quand la famille na 12h sur na balke na 12h 1 minute nga non quand la faire na 12h sur na balke la faire na 1 minute nga na copier motute yo banda non copier Marlène Kasama on vient non Marlène Kasama Marlène Kasama total la mirador la naturelle yo ya la couleur qui la surnaturelle au banana wana avant on a envié quel piano on vient non Marlène Kasama oh il a les loloko loko ba lobino likambo non ba loba loté combien de fois on a tout ça comme na privé que mère oté o sali mabe bon se comporter mabe obeti mabe combien de fois bon ça vrai ton verbe bino moko nga na non vrai envers nga moko fali aza congolais aza rwandais te fali aza congolais aza rwandais te fali atombo la drapeau ya musique ya Congo et so ba komi 2 3 4 5 mabe za wapi fallait rebeta barena na seka batafera donc fallait rebeta barena faire que non beta sobe na monde na Côte d'Ivoire et yo kana tena seka batafera na tunga monde na seka tenga no seka parce que na muta mutute kana minute to no seka fallait c'est seka fallait ça yo kamala dimanche to no seka fallait kasili
tant batindi nzembo ya Afsana wana ça so 5 millions de vies sur Spotify na posta qui a monté fallait on était on va pas te sima fali non assume tes erreurs toi seul ngam na yara na bige mama ba mouvement oya ko fingi la fali ba edi ba dia ta zone na monté na ko c'est la mutu maramte na lo ba parce que c'est vrai mais yo za edi ba dia ta te oza mwasi edi ba dia ta bolota ndoto mote oza blo mususu yo lingaka edi ba dia ta linga ngote o musu yeba lingaka yo linga ngote yo onalo yenge ozwa via ka place ken piana wana olongola nga ngote wana olongola nga ngote ngai je te respecte-moi ko yante lo ka o gagne la nga na moi noté oh comme on a bon no bloqué na camarade noté ko c'est ça ba jeune ko c'est ça te bon na mninga no to beta qu'elle ensemble na moi noté non respecter tant que aîné oh na boduga abe ngana za ta moment ka na ba no ba ko to na so to ngaba to kuna na za nango o to tonga malikati ke fali a yebiete o to no magamba poto o china liste ndeni fali a yebiete na ko so ma conscience ne o to tonga murati o asa bon pe ay ba no ba la poto on ne ka poto ba na mo kera na bango ba so na bon to so la te poani to so la te poani ta ba musicien ta mu fali à présenter à faire ma condoléance à tout nabino yo nike carrière non de na tio ko la nika carrière na ya bisoni donc nga azabo na ina mutu pour la musicien jamais nga za pire petit belle mais la sola na moura bete bi la sola na moura non ça on cachette c'est na sola na ese bete bi na sola na ese non ça on cachette c'est nga la za vrai bato ba vendre na biki nga na za vrai na me mama mo ti na ke na na za vrai na za hypocrite c'est na za hypocrite c'est na ko critiquer Fally le rôle la musicien na ko finga Fally te comme ba congolais ba mélange aranyo sur na bi Fally asili eza avis na nga mutu msu ba ko pesa le contraire ya onga na lobi na ko critiquer Fally le rôle la musicien nde na critiquer Ferré nde na critiquer mutu nyonso ok na ko finga Fally te le rôle la père de famille non finga moi ça Fally que non finga bana Fally te mais on se fait ça il fallait critique non ça la ngo non la moi noté oye malheureusement yo mo yembi ko ko tanga kombo la ngate mais nga atangi kombo no pour nga kenda ba ja gauche ya CCT na sala ngote tika ko kosa tiko sa ko siliki makasi so siliki c'est que siliki la wario na pe yo za lo te obipo tanga sa émission Fally abengio bodukala baba fo ba tu Fally abenga ki otin so Fally abenga ko ngena yeba sur la RTNC abenga ki otin po ebisongo okosi abenga ki otin po ebisongo abenga ki obongote oh sili na bien on dit ko sika musiki makasi wana sili na ba wario na o ba sela ko ba émission ngalongolanga pona mono senga ko ba pique o senga ko moi 5 pique mo ngalongolanga parce que nyonso on a lobaki on a live nana boduka na lobaka na ngo en privé soki na moni ndo agagité na lobaka na ngo en privé mère
aux autres agité, aux samade, yo ko samouité, yo tanga, yo faut que nango bien. Faut ça différence dans le bas en privé. Dans le bas non. Attends comme on a tenu à tangi kombone. Soraya, so comme ça na bloqué na bannir yo. Au fin en récit dans mususu a ngande PDG. Nga PDG a pas jour. Nga a tu sais qu'il y a pas jour nga. Donc j'espère que au salon va voir na bino wana. Salon va voir na bino wana. Zongi sa yesu na motema. Yesu mata. Yesu mata penza. Pour nous montrer que ça va voir jamais le bas va voir na bino wana. Pour la monde de obéir 5 pics. Pour aller sur mettre une pique à tout un communauté il va que oyanga. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire, n'a connaît l'affaire, n'a rien à répondre. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire, n'a mon affaire, n'a rien à répondre. N'a mon affaire, n'a rien à répondre. Donc ça est dans mon thème. Donc ça est tout. Comment est-ce que mata? Et mata pensa. Et mata. Oh. Bon, ça est bon promouvoir artiste. Oye, toki. Koloma casse le bana, so le bana ma casse na concert fali ou abeta qui na Brazil ngesa bien. Obi ke ngai bataba fute la kinga ni nervalité. Pona swala na ifasiko wapi. Yo bosa na victime te. Soraya kende. Keko tikama bakala na ndaka mama abino. Kende. Yo li bosa na victime te. Yo tanga. Pourtant yo omsa mama minerva le po yo yaka penza na ba diplôme. Yo tanga. Otanga na ifasiko ngana opeto kenda. Osala pas falite. O ndenga classe yo tangela. On peut sa position de. Au journaliste appelle sa position, ceux qui va zuyer. Comme le roi attaché de presse ou chargé à communication, il y a société ni morceau au bakal. Stoyo. O sala kunate, bazwa kunate. La mayelo la classe yo tangela ka on peut sa position. Pourquoi? N'est-ce pas journaliste avec sa position n'était? N'est-ce pas journaliste avec sa sentiment n'était? Si on a là, n'a tangi bien. Pour yo ça la pas falité. On nique carrière non. Bon on a la Kin 24. Pour répondre à la ça si on a la TV tali bino la mine. Et tant plus pour niquer carrière non. On ça la pas falité. Liste va chroniqueur Ozaki au chapeau, Ozaki pour en tête, ça groupe étant que qui. Au sein qui groupe étant qui. On répondait Vincent Tunis que ah ils ont bateau baza journaliste ka ya fali. On répondait que bon étant qui. Étant qui. Un colo to respecta ko micha na place non. Micha na place na yo. Munda ko figote. Nga personne a refinoté. Mamunio so na lobeno na lobarano ango. Mamunio so na lobeno na lobarano ango. Tiko ça semblant. Tiko ça semblant mère. Tiko ça semblant. Tiko ça semblant. En plus on va dire na tiko bimsa impoli. Na impoli te yo tu kanate. Si quand on fait un bateau, il n'y a pas très impoli, mais pas la noix qu'on sait que ça a urbanara qui n'a jamais eu. Il y a un double. Oh, il y a un bon bien. Nazo kate, na moni d'appel. Na oya, nazo kate, nazo rappeli. Na moni bino.
Mutobenga tu vas dire bato na zem poli. Mais so yepa nanga ozama yele yoza lokwa bangote. Ce qu'on a na vrai. Parce que ngai likambo no kokolo bano ngote en privé dans le bano ngote na miso bato. Nga no siko na za vrai. Non. Non non. Ah, papa Justin Ngoulé, bonjour, bonne humeur. Ridicule. Papa Justin Ngoulé, bonne madame. Oh. T'es le bas en warrior. Nous avons des abonnés journalistes à faire été. Certes, ils sont fait ça malam non koumise. Sauf pas, ils sont malam non koumise. Lobby kaka lobby a. Dimanche. Dimanche ka o dimanche. Mais là, en matière à yayat, il y a Kafou. Il y a Kafou Penza. C'est ça qui le voit à pas tout sous. Mais la tali matière wana. Ils sont liés à la musique à 10%, 90% ils ont vie de famille à Batou. Mais il y a un motin. Il y a un motin. Dimanche au cas, dimanche, il y a le mardi, hein? Dimanche. Au matière, à 98%, c'est vrai. Mais Nathalie, 10% car est lié musique, 90% est la vie de famille. Mais non, il y a un famille. Assimi. Fali, Spotify, va salir 5 millions de vies. Fali, Bordeaux, ils ont été camatés. Fali, avec 40 000 places, oui. Yo, mon amour, dans la matière à vie des familles, on a rien. Nationalement, on a privé. On a rien. Pour nous, on a obéi, ça va tout quoi, baba ndoki. Bon, nous sommes pas trop battu. Donc, na privé, au commissaire. Ah, nazo kata. 2 minutes kaka. Ah, bayana abordé. Bayana abordé. Bayana abordé. Appelle le bâti. Pas le bâti, c'est téléphone. Ah, c'est bon le bâti, c'est matinée voice. La bière, ou bien la non. Non, kata, non, rappelle le plus en 4 minutes. Même quelqu'un pour bien, mais non, rappelle. Bon. Pas mis sur la manqué Nicolo, attends, la gamme, on va comment. On a manqué dans le bout gâté, mais. La manqué dans le bout gâté, mais. Il y a un bateau Mouganabe. Mais là, le douga. Donc, si là, ma mère, si là, faut la respecter parce que bon anniversaire papa il dit bah dis à ta belle homme il y a le douga mais là ok na bon té et là monte dans le bain na yo et là monte dans le bain na yo que ça se côté oh dans le bain no ngoté na le bain no Naloba no ungale nga makasi lobi bat bocheche nga ba miniature kwa ni botana ba miniature ungale ki oninga ne lolo kwa makasi oma ta kosa subonte famille en 4
Tout ça na respect mutuel. La fille qui était, na reproché qui au câble na reproché quoi. Na ba qui autant là, ça la preuve il y a des études na haut. Parce que to yo kana soni. Ngana yo ko soni, yo be yo kana soni. Soro bo yo kana soni, ngape no yo ko soni te. Yo kana soni, ngape na yo ko soni. Et loloko wana oyaki wana lobela ba warrior lobela bato ba obundi so ebi kenga na obundi so te mam na bino ya groupe na bino kuna bobanda ngo kala tangu na ti lokola betaka yo na papa edi liboso a TVS1 internet ezala te tangu bino bobambaka na ti lokola nzita koni tanga langwaka na concert aya sama internet ezala te boza ba comme na bino ya depuis kala no bowe la biso pe toyeba te to na soni maintenant au bossa na c'est n'a pas voulu très fâché contre qui très fâché contre qui très fâché contre qui oh aux hommes aux parents à peine parents mon qui a la terre n'a pas responsable am so yo mati avion grâce à Fanny aba no mata avion ngamoko alukambo na ebi no zo 100 francs comme ça 1000 francs so pe na kwe ngwana na kwe on va na zone ndena muna ba kanda na ngai 3 valises muni ngai bilamba oteka na ba kanda na beta bon et maintenant ça m'a cassé et maintenant tu as beta roger ngandu liboso na nga maintenant ba la vie na ngai ndena ba vie na ngai mais bon ndi ba nga ba salo wa ba matela nga ba te ke so pele ka koli ba kendane na bande mo boite na tu ko la beta ba abeta ma be abeta pa pe dina na bobuka bo sa TV so na kwa na tango za ko tai facile après bango pe ba kanga rando bazam ko na ti alangwa na concert ya samba ko pe ba sotele mais papa ka so ndita konye elo mabo toi famille to garder le respect quand on a beaucoup de très fâché contre nous très fâché contre nous batu ba fingi ote batu ba ebisi ote oza madame ya directeur sala makambo autrement ezaki une jirte ko te ngala lo ba ka te ngala tinda batu te na ebisi ko tinda mura bisole kazale ke ndela kwe no katame o te baya na bo ke ko sala ngai ndambe kaka mambo ya ngo kanisa ngo enemba fabu enemi wo bino lo sa ate ba bloka na mambo ya ngo ba ina respect ne bi so ina respect mo na za mo de ni bato ba fila bato ana fila bato de no so ça va na kama be en passant joyeux anniversaire ya na le directeur le plus suspect Diatira et bien il y a le retour ga belle homme et belle femme bon à tout à l'heure mais non il y a ma famille pour c'est compliqué. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.